liloba ya nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya Nzakomba, na kombo ya Nzambi Mpungutulendo ya Mbanza Velela, na kombo ya Akonga Mongali Chemaunga Mbunga Nyamolo Ibanza. Solo se solo mukolo mwa lelo bomo mesano ndenge lobaki bakoko na biso ete bilenge bakoya kotombola lokumu ya misala nyonso o bango basalaki. Elengo bage parcours nyonso o bakoko na biso bademontraki capacité ya grandeur ya bomoto na bango na kati ya mokili ezali marqué pona libela na libela to pe seko na seko. Malgré ba européenne bazali ba jaloux ya bakoko na biso bazwi makambo babaloli na bandenge na bango, kasi bilembo ba makambo nyonso bango bayiba ebanda ko indiquer biso ba vrai sens historique ya bomoto na biso. To baga mukolo lelo tokutana ezali mukolo yesengo, mukolo okumisa Nzakomba, mukolo okumisa bakoko. Pamba te soki tokumisi bakoko na biso te pasi ekosila te ebanda kolanda biso ata tozwi bakonzi to banda umela te tokomo olanda bango isusu na dégage. Nde to bayeke bakonzi bakoya na bango ebele na kati ya Congo pe na étendue ya Afrique. Bakonzi bakoya ebele na étendue ya baindo banso pe to pe étendue ya Afrika. Kasi na bilaka Mobutu Mbangu elobama epwelele ete bokomi ba politicien pona bozwa prise en charge ya bomoi na bino pe bokengela bomengo nyonso o bapesaki. Kasi bokomi ba politicien te pona bosinyaka bakor, parce que so totali lelo ba politicien nyonso baza na toute l'Afrique bazali lokola komemela ba européenne misala. C'est que ce bacho président na kati Afrique o bando Rolanda nde ba ordonnance loi o bango ba pesio ordonnance loi eza mukanda moko bu ba pesaka ba kondi Afrique ezo ko encadrer bango pona ba déborder te topé ba misalela na ndenge na bango te, kasi balanda principe na caractère o est établi par ba européen de l'homme noir. Et cette administration wana yango to botami na yango pona to sambisa ba européenne nde tozo kolobela makambo etali la communauté internationale bantou. Donc to ye uniquement na jugement ya kosamisa ba européenne soki ba konza Afrique ba yoki biso a commencer na ba konza Congo. Soki ba konzi ba yoki biso ba tie dossier oliko na mesa to sambisi ba européenne parce que bango nde baza bandoki ya vie na biso, bango nde bayaka ba détruire vie na biso, ba détruire civilisation de l'homme noir, ba faire éparpiller biso. C'est que bamona biso toza utile, bamona biso toza sage, toza ba maele yango bakangaka biso bama biso na mikili na bango lelo to sali bango misala ebele. Kasi na misala nyonso mutu mwinda asali ya kotonga Europe to pe Amérique aza non reconnu na caché. Et biso batu ya lelo tozo telengana toujours puisque tozo luka revenu à cacher wana misala nyonso o bakoko na biso ba salaki na eleko ya bomu na bango. Eza tragédie tokoko bosa na yango te. C'est que makambo tozo loba tozaka contre mutu te, kasi tozo linga siko to tia mise en place ya réalité historique de l'homme noir. C'est que mutamta fonctionner na histoire na ye soki ba mindele ba yeki ba bete biso masolo Abraham to constater que koko ba chrétien Abraham aza voleur parce que ayaki en Égypte atambolaki na bosolo te. Mais lelo o Bible ezo ko propager bonne nouvelle ya Abraham comme mosala ya Nzambe. Biso lobi jamais Abraham akoza mosala ya Nzambe parce que yene mtazali le père ya démagogie. Donc le père a démagogie ezali koko ba chrétien to papa ya ba chrétien nyonso o bobengi Abraham parce que makambo na eza na confusion. Malgré ba chrétien ba musulman bazo salela biso ba tapage ya ba fête o ezo ko tia traumatisme na esprit mental ya batu na kati ya mokili, parce que makambo Abraham esalamanga na ngote, kasi ba chrétien ba européen na ba asiatique ba fabriquer masolo ya lokuta ya biso biso ke Nzambe a visitaki Abraham asengaki mbeka.
et pona boye ba ke masolo wana ezalaki formé et fondé bomona kota ba chrétien balobi ote mwana ana kombo na ezalaki Isaac ba grand frère na bango ba musulman ba bité ezalaki Isaac te ezalaki Ismaël donc bana tata moko mais ba maman différent bazo wela lisolo moko oyo eza vrai te yango biso ko to bota mpoto sambisa bango to kanga ba chrétien to kanga ba musulman to tuna bango il faut bo na mwana moko o nzambe na bino ala to pe Yahweh to pe Elohim a visitaki Abraham asengaki enani poso bino ba chrétien bozo ba kasengaki Isaac siko bande kona bino ba musulman ba lo ba kasengaki Ismaël ça veut dire bozo détruire l'homme noir pour l'homme noir ne muto comment majoritaire fidèle na bino ya kolanda masolo wana ya lokuta lelo vi na eza na kata ko telengana lelo azoye ba susu lelo ko sala te lelo akomi limité na mamaka moko ya pamba abosani kolandela définition net ya bomengo ya biloko nyonso tu nzambi mpungutulendo ya mbanza velela akabelaki biso uta boye na biso le kolonse donc biso tobotami tozali déterminé na un cahier de charge on voulus kimbango a remettre biso pour to établir l'histoire complète de l'homme noir comme c'était éparpillé depuis l'époque coloniale biso siko tovandi apona kozongisa histoire wana kosala comparaison historique tolakisa ke histoire oyo baeuropéenne baobetela biso ezali na fraude pe eza na démagogie belé parce que bango babeti histoire ya Adam Eve comme bakoko na bango ebandeli ya mokili l'an 0 ti lelo tokomi na 2019 tokolandela bango mais histoire oyo biso tozobeta pe histoire ya bakoko na biso depuis bautaki na moi pe na sanza bakitaka na katikati ya forêt équatoriale c'est que biso to reconnaître Adam Eve te non Adam Eve na mitu na biso to effacer et to ko incliquer mate ya oyo na ba génération nyonso to ekoya puisque ba yo kuta livre oyo bando lakisa ba musiko ligne de conduite oyo bando ko pekisa mutu mwindu azala chrétien te puisque so koti na masolo ba chrétien okotelengana ba ko piller yo bango baza babola bayaka na stratégie ya kotia kitunga kokosa oke non nzambe na bango asengaka mbongo mais ntango yo okabela nzambe na bango kabeli nzambe na bango baketonga baekole babandi suko futi so minerval alors bazo développer commerce ya démagogie oyo bazo koyiba na maboko ya bato abiso siko toye koboma ba système wana nyonso tout parce que combat oyo tozali na yango ezali indépendance totale. Indépendance totale wana eza na moka juste l'indépendance de l'esprit parce que esprit na soko yebi bomoto oyo yango elati nde koyeba utilité misani oyo ekosana mokili mais le gars esprit ya mutu mwindu ezali liene ba embryer yango na ba moral ndenge na ndenge ekomi surchargé ezoyeba esusu utilité ya makambo oyo yango esengeli esala ana mokili ezate nango tobayeke fimbo ekotambwa na mokili oyo mpona kolamusa molimo ya mutu mwindu mpe kolamusa milimo ya bato nyonso elali pongi balongwa na bokeseni bazonga na nzela oyo ekokangola bomoto na nga na yo liloba ya nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotikala seko donc biso tobeta histoire ya ebandela mokili ebandela mokili bakoko na biso bautaki na moi bakitaki na katikati ya forêt équatoriale mobali na mwasi mobali autaki na moi na 12h akiti na katikati ya forêt équatoriale na lokito ya kake mwasi autaki na sanza akiti na katikati ya forêt équatoriale na lokito ya kake na minwe bato wana mibale bazaki bato mwindu kasi bande kongenga lokola moi e bato wana basalaki parcours na kati ya jardin wana donc so bomona bible ezobeta mino masolo ya jardin moko boye jardin wana c'est le forêt équatoriale jardin wana ezali Congo jardin wana ezali Afrique puisque to bapesaka kombo ya Congo na premier siècle première année le 17 décembre et pas ya mama Koko Nzinga deuxième génération de l'homme noir en Afrique ezalaki te donc apesaki étendue nyonso ya Afrique mobimba comme kombo Congo mais le quoi occupation yé na sima ba triquer biso et ba se ba remplacement ba peuple mususu na ba territoire na biso mususu ba envahir to pe ba exterminer déjà ba peuple mususu et ti lelo bazo continuer toujours mission wana parce que lelo ba vider ba noir tout bazaki na Égypte mutu mwindu mo talobela makambo wana ba pasteur africaine bateyaka makambo wana te bango bazo précipiter kako ba okelola oyo mundela prometaki bango tolobi ndeko makambo alola boyebi te
botika bondima bindima ndima bolata espoir ok elola mais bapaster na bino na bazokufa bazoke elola ese baconfirme bino ke bakomi déjà toyebisa bachrétien nyonso tu ke soki olingi oyeba makambo ya lola eza lokuta sambela yezu alakisa place marine mosambo azali bo biso obayeke moto mwindu so akufi aoke elola te ezali histoire fondée lifelo ezalaka te lola eza te biso toyei koabolir mateya wana ya moniato oyo ezokotia traumatisme na kati ya bongo ya motu mwindu de façon motu mwindu acomprendre ke ntango toyaka na kati ya mokili toutaka na bamonde spirituel avant bo toya na mabuma bamama na biso se rapport sexuel ya mwasi na mobali eza kaka oyo tozokobenga lokwa baformaka poso ya nzoto oyo seke superme na biso bato entre relation sexuelle ya mwasi na mobali efomana nango kaka poso oyo mais revenu interne makambo ebombami na kati ya poso oyo eutaka na monde spirituel ezali na attachement ya cordon ombilical ya badescendance seke motu na motu azali attaché na singa motolo na singa motolo na eza attaché mbala moko na planète oyo badescendant na yo oyo babandaka bafamille na bino bazali donc ntango mpe tokufaka motu akendaka mbala moko kuna bakosa bino te ko motu akelola te basika te nde bakufa ti lelo na batindi ya biso mikanda te ke non baza na lola bamari misambo bakufi batindi ya biso masolo te mikanda te ke baza na lola me basali bagrand tapage mpona nini mpo motu mwindu aza ble azocomprendre te mais ntango tokotala bamari misambo banani batapage bazosala omona ke baza na bango na bonzambe te parce que mutu so komo oyebi soki o ngai nasololaka na nzambe wana aza mutu na ngai nabetake matolo donc eya veut dire bozosakana na kombo na nzambe mais lokwa bato baza bleu bato wana bazokanisa bino ke bino nde boza na bonzambe boye asololaka na nzambe abetaka ye mpenza matolo mais mokolo akufa na ye ayebaki eloko moko te akufi kaka brusquement bongo mpe lelo azali emprisonnier donc bachrétien tout oyo bozomona bazokufa na bible na nkombo ya yezu na monoko bazokende na baboloko ya milimo ya baeuropéenne bakokende na bango lola te lola ezalaka te lifelo ezalaka te diable azalaka te na sens oyo baeuropéenne babeteli biso mpo bango nde babi ko nzambe asalaka angelu na ye moko boye azalaka proche ya nzambe ye wana nde akomaki rival ya nzambe nzambe abwaki ye na se mais eza mensonge nzambe oyo biso toolobela azalaka na rivalité te ntango aza mokili na ye ange azalaka te mpe biso tooreconnaitre te ke nzambe azalaka na baange na trone na ye biso bike nzambe na trone na aza na milimo ya bakoko ya bato na bato bakoko batambolaki na bosembo bango wana nde bavandi na batrone ya positivité bakoko batambolaki na mabwito mpe na soloka bavandi mpe na batrone ya bamonde diabolique seke tozaka na deux mondes mais deux mondes wana eza na bacollaboration na plusieurs sièges nde tolobaki ke sanza aza planète mais akolabora na milimo baza na mai parce que sanza azoproduire mai na kati ya mokili liloba ya nzambe bomo ya seko ya bakoko etikala seko biso toboyi makambo ya bachrétien puisque eza na mensonge tozosalela bango nde mandat d'arrêt international ya communauté internationale bantou pour na to déloger l'institution catholique christianisée na arabisée na ba religion tout oyaki tozongisa yango na bambassade na yango ndenge lobaka ko mangongele soki baboyi tokokanga yango nyonso tu topanzi yango mpe totia yango à côté toétablir programme ya sika parce que biso benga bango te baya koinstalle ba église na bango na kati ya Congo to na Afrique. Mais tout le monde dit déjà que 512 ans d'esclavagisme banda baya bapesa biso ka espoir oyezo akosala mais bon ba osenga biso bambongo bambongo wana lelo Rome komi na ba diamé bela komi na ba or ebele biloko wana to euti na kati Afrique puisque na poto or ezaka te diamé ezaka te so lelo ba komi ko dondwa ko ganga ke o bango pe baza na ba or ezali biloko ba yibi pendant 512 ans bake ko stocker yango yango ba komi ko grimacer mutu mwindu ke bango ne bazaka pe nango na ba mabele na bango. Lors de l'Égypte, parce que piller on va or tout ezali caché na kati ba pyramide parce que ba pyramide lelo eza déterré et pas ba européenne
sous la complicité ya ba arabe o bazo kengela Égypte kuna. Alors biso lobi ke wana ezali patrimoine bantu. Eza na ba secret ya commencement du monde. Il y a le 2e siècle bandeli ya mokili, il y a le 3e siècle bandeli ya mokili parce que les 40 pharaons o ba utaka na katikati ya forêt équatoriale bakendaka kotonga Égypte basalaka 400 ans. Non, basalaki 400 ans ya parcours pona nzela nyonso batambolaki mais bazalaki na ba puissance sacrée, bazalaki ko se déplacer na ba longue distance à partir de mélange ya ba masala bandeke, à partir de mélange ya ba écorce d'arbre, à partir de mélange ya ba feuille, à partir de mélange ya plusieurs éléments naturels pe bakendaki na 40 pouvoirs magiques de l'homme noir yango et permettaki bango batongela ba pyramide. Ndeto baye déjà que pyramide etongamaki na deux possibilités. Première possibilité, c'est la physique. Deuxième possibilité, c'est l'assistance spirituelle des esprits de l'homme noir où ebandai koya ko seconde bango na ba misala où ezalaki na capacité bu moto na bango te, par exemple ko soulever ba mabanga minene ezo ko peser ba 15 tonnes plus ou moins 150 kilos. Et on ba gré ezalaki te mais ndeni ni bakoko batombola biloko wana bakendaki na yango mais lelo yo ba mindele bazui technologie pa na biso. Na architecture, il y a 3e pharaon, Otobengi Toutankhamon. Les lots, comme architecte, comme on peut s'appeler sur plan de construction. Mais architecture, bah, pas na biso. Art, bah, pas na biso. Parce que bah, art, bah, on a biso, bah, salaka, et tikala, libéla, libéla, tu le lois, ezali, bon, mon amour, tina, bah, mise. Mais, oh, bah, on a bah, ça les arts. Exacté, mais biloko na biso mususu bakomi ko tia ngo ba identifier na bango pona ba traumatiser génération. Pour génération ce que ezokota na désordre, ezokota déjà histoire falsifiée, ale bato bakomi mona ke ba pharaon bazali ba blanc. Nde biso vité masolo ana jamais beaucoup dépasser biso parce que le roi Kimbanga lati nzoto na biso apesi biso 1000 milliards visions héroïques et lingo lobake toko se laisser faire te. Parce que nous sommes déterminés, il y a pour déloger mensonge. Mensonge dans le christianisme, mensonge dans l'islam. Parce que tout le monde déjà que nous avons combiné Allah. Allah, ils ont combo ya papa ya Mahomet. Papa boti Mahomet, combo na Abudala. A vivre dans 570. Aza descendance Abraham. Mais il y a même des fois que ba descendance oyo ebimisi ba Isidore Mwalim. Isidore Mwalim, Tolobaki, le 25 mai 2e siècle 590, c'est au 59e année, Isidore Mwalim n'a constaté premier, Basangana qui bakena na Yougoslavie. Beaucoup d'années diable mon voisin a mis tout sept, comme on a Rara, Bitanine, Allah, Léviathan, monstre de la Bible et Coran. Pourquoi tu bien monstre de la Bible et Coran? Puisque tant bon bakena ikuna le 25 mai 2e siècle 59e année, donc 590, bah ya qui basala mikolo kuna ba yekolongwa le 29 mai 2e siècle 59e année. Basala qui le 25 mai le 25 mai le 29 mai. On a donc un diable ana yene mtapesi ba formalité to idéal pona ba bando ko jouer ba masolo abatu ba collectionner yango basala siko ba livre wana o lelo bino ko benga livre saint. OK biso beza livre saint puisque ça la mensonge kuna na 4. Ezote abatu melingo la sabatu jardin te. Et si vous avez besoin de vandaka, il y a un peu de Bible, vous avez sa place jardin, vous avez déchiré, vous avez représenté mon jardin. Parce que bateau ba botami bazan poso ba yeba jardin on exemple voilà le jugement. Donc le jugement est proche parce que mon kil mon besoin est-ce qu'on ça mundele que au kola tsabi so jardin. Pour au presbytère histoire aller ba pasteur tout au bazan africain ba comprendre que bazali ba boy ya ba européen donc européen azwa ki makamune ya lokuta asali mikanda nango aya pesi au mwana musala abi yosko te ya ka bandeko na opona olalisa bango pongi puisque ayeba déjà que na ba jour à venir et vous avez sous-souillé, vous avez sous-souillé, vous avez sous-souillé, et à un moment, il faut changer le système côté politique, à ça, il va former comme il doit tout le monde, il doit pouvoir, comme le président, mais il y a un commandé, le président, tout en Afrique, si on a un téléphone, et les États-Unis contrôlent la banque. Rome contrôle la banque, France contrôle la banque, les pays tout africains, les colonies françaises,
va fonctionner selon la France, selon l'Europe. Et l'Europe, va payer tout les dans l'Union européenne, va bénéficier de budget. Il y a des pays africains qui sont sous la colonisation, il y a des langues. Il y a des coopératives, il y a des exploitations. Tout les autres pays qui sont des tapage ya bavi na bango ale ba mieti wana sikoyo nde batindeli ba konzi Afrique pona ba gérer nango ba population. C'est que yo mokonzi zo travailler au moment la bazo ko juger yo 70% na bango yo travailler na 30%. Parce que tant yo travailler na 30%, bato ya gouvernement na bazo yi balem sous 15. Sur 15 wana pona gérer 70 millions des habitants. Par exemple, dans le Congo, au Kokate, vivre c'est toujours difficile. C'est que si tu as le développement au Congo, tu as tout ça là école, ou bien tu réflexionner l'école, même si tu as enseignement au fait. Enseignement, les gens qui ont parce que les gens qui ont européenne, salaki na lokuta, yo ozana na préinvité à l'okoti ka koye ko la Diego ka découvrir l'embouchure du fleuve Congo té. Biso bimbalo to tanga shu ba Diego ka oté même mbalo ko to ni to ba tanga bakoko na biso. To ando otanga kimpavita, to ando otanga kimbangu, to ando otanga mama nzinga, to ando otanga mama koko nzinga, to ando otanga mama pembo nzinga. Mama pembo nzinga tolobaka azali mama oyo abombaki bibliothèque bantu nakati ya royaume Congo. Ye mutu abandai ko bomba alphabet na chikongo, alphabet pirema africain bantu congolais topé congolais ezana 23 lettres alphabétiques, 18 consonnes, 5 voyelles. Et ça a un bassine arithmétique complet. Je vais expliquer critique parce que les 444 000 livres de l'homme noir à s'exprimer pour établir un programme exact. Il y a Moutoumouindou puisque Moutoumouindou azali éparpillé pe azana kati ko telengana bato ba salaire azali éparpillé, c'était les Européens. Et maintenant ce qu'on biso to na pouvoir ya ko sangisa bato Mouindou nyonso lo bazali éparpillé pendant tout ça la communauté internationale bantu. Communauté internationale bantu wana ndem siko eko sambisa ba mindele donc non ba politicien ba ko rejoindre biso na kati ya communauté internationale parce que ba la puissance te ya osambisa ba mindele. Ba mindele bazo détruire Afrique. Mais aucun Africain solo ba meto zo mona ba homme fort o bazo tia minoko en Afrique. Au moins je suis homme fort. Akanzi zo ba latisi teni ba tie 7 étoiles awa ya kanzi ke yoko mokonza ba africain zo kande ba konzina ye bazo kenge na Europe bazali. Biso toluka ki bokonza bongo te biso toluka ki bokonzo kimbanga loba ke tokozala na égalité. Égalité za ke mutu moko amatela muninga te. O ba komemi na Bible ke libanga mo matela muninga te mais bino ba chrétien. Bozo tanga Bible bozo comprendre te. Po bolobi ke Yesu alobi libanga mo matela muninga te mais bino ba chrétien ya batu mwindu ba européenne ba matela bino. Po ba bazana ba diamant bazwa ngo pa na bino ba or bazaka na ngo. Baosa ba transformation bino bosa ba transformation te. Baosa ba câble bino bosa ba câble te. Baosa mituka bino bosa mituka te. Mais bino bozo landa bango ke otala Bible lo baki boye. Donc Bible est limité mutu mwindu alisko photo développer otozo benga lo esprit mental à mutu mwindu esengeli to elongo la Bible. Si ça yo boire on a ba toilette to boire kian na ba Coran tout. Ko dégager mikanda tout eyaki parce que eza ba moral mutu ko vandela masolo abatu mususu te. Ale mutu mwindu ya Afrique mobimba avandela ka masolo ya ba Jacob, ya ba Isaac. Siko to bonga ndeni, c'est que bon moto na biso nanu e comité. Tozana na bonyama. Ale siko foto longwana na bonyama wana. Ko longwana bonyama ezate ke toke koye ko la programme des études par européenne biso siko to na programme des études, c'est que na sima mikolo eza koya to kopesa o tozo ko benga lokola naissance des écoles en Afrique. Tokopé sabino programme d'eni école et ça en Afrique banda maternelle, école maternelle ya ba africain, matière ni bana bando kozwa, école primaire ya ba africain, matière ni ba bando kozwa direct à temps. École secondaire ndeni bana bando kolandela matière na bango donc tozwa ce qu'on a programme moi pour tout se faire différence na ba européen to la sabango ke bango ba yaka kotanga pa na biso. Donc bango lelo bakoza ba mettre na biso te. Biso tozaka ba mettre na bango mais to bunga po to ndima bikeko. Bikeko za lokwa Jésus Christ. Jésus Christ bo sambela ernyoto Jésus biso bi Jésus o lekate place biso za parce que ala nguya te azali dessin animé. To lo bango chaque fois. So yokutana na Jésus. Yebisa yeke bana mo babotami babi bazo luksa yo so pendo za ka mutu solo
se faire face tokutana face à face po tolakisa bino sikoyo ke soki mpenza Jésus azalaka moto asolo soki abimi kaka na mokili oyo toblende donc tokokanga ye mais lokola aza na ekeko akobima te malgré Jésus mosusu mpe bakomi ya bato mwindu na église kimbangiste kuna baza mpe na Jésus akufa deja dialungana aliye siko aza Jésus atiki mwana na ye babengi Simon Kiangani. Simon Kiangani akomi sikoyo nzambe donc ezali traumatisme epo tolongola bango na kizunguzungu wana parce que démagogie tokotikela yango espace te ekolaka bakimbangiste bayaki balobi o Kimbangu est l'envoyé spécial de Jésus-Christ. Alors tobika tokosambisa pe bakimbangiste po totuna bon si Kimbangu est l'envoyé spécial de Jésus-Christ bon ndenge nini bolobi ke Kimbangu aza bana misatu diangenda kisoloke na dialungana mais dialungana aza mwana Kimbangu akomi su Yesu. Ese mituna bino bakimbangiste esala bien parce que soki dialungana aza vrai fils ya Kimbangu lokwa Kimbangu batindaki pa Yesu abamindele c'est que dialungana kokoma Yesu te mais lokwa bozo diembela masolo bato bozo luka ko ndembo ko développer démagogie toza na to kengela bino nous sommes nés pour na remise et reprise c'est que na sima mikolo ezali koya église kimbangiste ekokufa e bandimi wanyo suto kolongwa bango na boumbu poto sala sikoyo vrai mibeko bolingo misala ezali peuple sa bilanga na ye e bando bimisele salaire ezateke kozwa peuple en otage et pas famille moko boye bo sa bango babilanga bamvwa misabino mais peuple ana zonyo kwama toza bakimbangiste belé lelo baza partout misu baluka ko ba visa ya poto bazwa visa te mais bozo sa ba famille na bango misala bozo ko exploiter bango mbo mino boke sa ba tapage na ba poto yango tolobi ke toye ko boma misala na bino toye ko boma ba commerce ya miyibi oyo ba papa na bino batikela ki bino comme ba entreprise ya continuité biso toyende siko ko établir ba programme oyo kotikala éternellement ya ba génération de génération pour na délivrance ya mokilinde ba koko batikela biso pyramide lelo bazate pyramide ti lelo existaka eleki gratte-ciel siko yo mundelo yo ekoli maele ya kosa gratte-ciel na kati ya pyramide pa bakoko nanga c'est que naza fier na bakoko nanga il faut na acclamer pour na bango pe na tombo a lokumu na bango butu pe moi na biso lo baike to bota misiko pona to kumisa bakoko na biso iloba ya nzambe bomo aseko oya bakoko na biso ekotika la seko lelo tozolo be makambo etali Égypte antique na makambo etali Égypte antique tobi déjà que mukolo le 9 septembre délégation na biso moko ya administration un délégué administratif azali désigné ya kokende esika exposition ya makambo etali les objets pharaoniques ekoleka kuna na France pona a représenter biso pe topesi accès tokopesa epe copie ya mateya oyo ya koloba kuna na video mateya oyo ya koloba kuna asa video live ataza na ye pembeni mais eza pona ko démentir devant le monde que ba européenne bazali condamnable par rapport à destruction ya patrimoine bantu donc makambo nga na oloba eko se manifester kala mingi te parce que mutu mwindu colère ne bandi ko mata pamba te achaka espoir soka ye poto akuta via bien mettons batu mwindu bazo ya poto ba comprendre siko ke eloko moko nezate miso bato ko fongo manto ko comprendre biso nyosu ke ba européenne ba américain ba asiatique ba vivre ka pona nga na yo yango lelo ba osala ba guerre donc ba guerre wana ba osala puisque bazo wela ba produit ozo uta na mboka na nga na yo il faut siko to interdire bango siko so nana ko interdire bango yango to bota misiko na nguya nzakomba po to pekisa bango so ba yo kite to ko arrêter bango botala ka bitumbo ndeni to kokena ngo nzambe atindi déjà batu o ba ko bikisa Afrique mais batu wana bazana négliger batu wana na boyebi bango te peut-être eza yo nanga iloba nzambe bo mo aseko o ba ko etika la seko pona makambo etali Égypte antique tozopesa mo ba différence pona olakisa ke soki yo mutu okwaze maboko mutu muso auti na Europe akomi kozwa makambu oya yo yende a répartir on a ba programme akomi suko tangisa yo ondimela ete parce que tant ya ozwa masolo na yo ya pyramide atia on a ba classe abetia on ndambu atia on a ba confusion a réduire histoire a faire avancer ba date pona ko embrouiller mutu mwindo ayeba histoire na réalité quand to baki lelo to otanga kombo ya 5 pharaons o bazaki nommé na kati Égypte parce que so total lelo munde na classe azotangisa batu 14 dynasties ya ba pharaons o baleka na kati Égypte
Oh, biso obité, ezali lokuta, wana ezali dévancement historique, parce que biso na cahier de charge, ezo la biso que tozaka na parcours, il y a 5 dynasties, il y a ba pharaons, malgré tozaki na 40 pharaons, mais les 40 pharaons, wana bazalika na ligne d'arrivée. Batambolaki banda forêt équatoriale na makolo, bakesa la Kachopia, balongwa ekuna na forêt équatoriale na premier siècle, première année de notre ère. Pour biso siko tozo coller histoire, il y a commencement de l'homme noir, le roi mutumundu ba créer que mukolo mercredi. Akiti na katikati ya forêt équatoriale, yango to tie mukolo mercredi comme journée de la prière, biso dimanche ça la raté. Dimanche ya le roi jour nyos. To ko sala on de ba pratique ya misala ya ba milimo ndenge na ndenge o babumba na kati ya ba bisanga, to pe na kati ya ba planète. Mais un jour na jour to ba yike ezana makambo na yango ezana ba activité na ngo ba ko na biso pe ba ba jour, ba benga mukolo. Ya te munde munde ko la biso jour pour les lois ça ba classe, attendre ça biso jour. Te biso pe sko to ça classe to tanga mukolo. C'est pareil. Dans ma camu tout bon autant que ça biso toye bakango déjà mais ce ko bamboye biso po ba yela ngo su na balangue na bango na système ya colonisation esclavagisme ba obligé biso. C'est ba freiner siko sens évolutif de l'homme noir. Ya moni mandat d'arrêt international les joueurs pour na okanga communauté européenne internationale kokanga droit de l'homme ya ba européenne kokanga ba ONU wana nyos tout ba otozoko benga ba MONUSCO ba to wana tout bazo vivre na bomengo na ngana yo yango bazo dondwa na ngona Europe ba osa batapage il faut to Cataline to la savons que bokotika la kuna vous devez exploiter l'Amazonie comme vous avez publié que l'Amazonie est la première forêt du monde et le équatorial bokotika anango ce ko biso to bokotika na o abiso après le ce to ça mibeko ya koyeba siko sorti ya biloko na biso vis-à-vis ya ba échange ekoyi koleka ndeni c'est que to bota mpona ko boma ba accord o esalamaka na le 3-5 mois 1491 parce que bato ya le 3-5 mois 1491 basalaka sous l'obligation coloniale. So tozwi makambo etali Égypte antique biso lobika ebandeli na biso bato mwindu to bana na forêt équatoriale mutauta na moya kiti na katikati ya forêt équatoriale asaki parcours na déterminé ya ko définir nyonso o epesamela ki biso na kati ya zamba pe ko planifier programme exact ya fonctionnement ya ba génération nyonso ya ndoya na mokili kasi to lobai ke ba koko wana kwa uta na moyi na uta na sanda basala rapport sexuel te po babota mais mwasi azwaki zemi na nguya ya nzambe tsiko to baboti bana na bango nde ko tange bandi. Donc, on va dire que na likolo ba okitati na se. To ba basala ki 5000 ans d'existence, ils ont représenté 5 générations il y a 1000 ans. Pour na ba établir programme réel bali na ba ombumate wana za masolo ya distraction. Puisque faut to samsa mundele to tuna mbuma oyo Adam Eve baliaki kombo na ngoni. So mbuma le ba ntese avait dit l'histoire de Ève et Adam sera aboli par la vive voix des prophètes noirs. Donc, tokolongola na palmarès ya ba histoire ya monde. Congo sikoyo Afrique siko aye ko contrôler ba histoire tout pona to vérifier na ba YouTube na ba Google. To boma ba masolo nyonso ba proclamer ki mbamba. Pona ko freiner biso mémoire. Pona ko zong sa biso sima donc mutu mwindu nanu akoti makam na kata Google te ba information tout o ba bazo lande zali proclamé par les européennes. Mais le côté za kuna na kati biso siko to eko régler makambo wana nyos tout. Donc to ba ke to bota poto cha clavier. Il y a ordinateur na écriture na biso, ça veut dire ordinateur to moni ezaka na clavier ya ba chinois, écriture chinois ndala na clavier ordinateur, écriture français, anglais, ya ba arabe, mais ya ba africain zate. Tu vois injustice wana mino bozo mona yango te, bino ko baka oh nako kende na lola kokutana na masiya mobikisi abikiso na nini abikiso na nini po bano lela bapasi no tilelo guerre esila ate na mboka bano lela bapasi na yo or na yo na diamant na yo ezobimisa ba trouble na monde entier bazoya kozwa yango comme baza na liberté contrôle les ate toza bangamba na bango bazoke na yango kosala nango n'importe quoi na Europe. Lelo yo Europe azo ko courir na ba dégâts o ekoya liboso par rapport ya le consope ki moyibi ya koyiba ba matière première. Parce que tant yo yiba matière première ko bomba yango kuna par rapport ya ba bisiko nzambe achela ki yango bisika na moto ko bomba yango eza différent na ba conservation oyo bango bazo zwa biloko mbamba en Afrique bazo ko bomba kuna bazo ko garantir vie na bango parce que ba yebi ke à la longue mutu tango ko lamuka ako interdit biso droit d'accès.
yango moni ba stokaka ba bomba kuna baza ba réservation musu ya ba 10 000 années ya ba 20 000 années nde bando bomba na États-Unis na Walter Santé o to bengi ndako ekweyaki kuna donc na ndako ekweyaki kuna to mona ke bazaki na ba réservation alimentaire o bazo bomba po bayebi ke un jour mutu mwindu akolamuka akocha bango libanda na biloko na bango nyonso bayaka nango nde sika o tozokende na indépendance wana o tozozela parce que indépendance oyo Afrique mombezwaki ezwaki nango indépendance te ezalaki kaka mascarade mundela tali alobi lokwa mutu mwindu akomotyanga choc akomo comprendre ke nga naza en tête ya mboka na ye bon nasala nini na pesi bango ba bureau donc ba africain tout au bazana ba politique ba gouvernement africain banda na gouvernement congolais na ba gouvernement tout eza na ba Côte d'Ivoire ba Togo ba ni tout ba pesa bango kaka ba bureau na mikanda na mundele mutachango donc bango siko bazo travailler ndepo na mundele kolanda ba loi na ye ataki loi boye ba coopérative asalaki boye maintenant to mona bango te ke ba epsi pe ba mindele ke tozoya na ko participer na dialogue na bino kuna na domoni ba président na te pour na ton égalité to pe indépendance na ba keite ko traiter pe ba trouble o ba mindele bazo sala mais o ekomi siko temps to préparer avenir ya mboka ezali ko batela biloko o nzamba pesa ki batu na batu puisque to tine mindele ta yo kabola biso na Berlin na 1885 yem tachaki ba frontière biso zaki uni Afrique mobima ezaki territoire togolais ko kota boy yango to ba déjà que ba ivoirien tout baza ba congolais parce que pays comme Côte d'Ivoire ezalaka te ezali ba esclave ba utaka na Congo oto benga Congo Kinshasa bando uta Afrique centrale bando komema bango ebele batie bango ba chaîne na makolo ba memisi bango ba biloko place ba ba kuti ba bateau ba koti bango kuna na kati e batie bango su ba chaîne ba komi ko pagaye na kati ba bateau komema ba biloko bazo ko exploiter na Afrique aba misu ba kenda ba États-Unis bamisu baza bakoma ba haïtien ndambu wana batikala lokwa baza ebele to baye bakomi na Côte d'Ivoire ndela moni ke surcharge leka bi bon natika ndambu awa nakena ndambu apona kozongela ndambu ziko tonga kendaki na ndambu wana tonga zongi ayokuta siko ndambu aya batikala ki baboti susu bakomi ebele bango lelo to bokomo benga ba ivoirien donc ce sont des congolais ba camerounais ce sont des congolais to ko beta masolo ya naissance ya 54 pays africains et botama kindengeni ba utaki wa puisque to biso nyonso tozaki na unité ya royaume Congo mais mundela zo précipiter ba histoire pona ko embrouiller biso ke ba royaume Ghana ezalaki ba royaume biso bité to ko benga Ghana ba royaume té parce que ce sont des empires ba banayi ko dépendre na royaume Congo malgré bango ba devancer ba bakisi ba date historique parce que calendrier na bango banda l'an 0 ti 2019 to ko vérifier ngo bomona ngoke calcul wana ezali fausseté biso siko to elimino calcul ya les 1 donc tant mutu ali boso na mwasi na mutu utaka na moyi akiti na katikata foye équatoriale baboti bakusali définition net ya ko laksandeni mokile ko tambola ba établir programme après moi ça komi na zemi na nguya nzambe asali na 784 jours ya une année na biso ba bantu comme auto ko benga lokola 10 mois na biso ezali wana 280 jours yango mona na calendrier européen 9 mois donc zeme ça 9 mois zeme ça 9 mois et puis il y aura plus ou moins 270 jours or biso na calendrier na biso na bokoko na biso zo mona botam na 270 jours azama chombe faut ba côté couveuse bana basala couveuse za bakoko na kala ba technique ezaki ba système ezaki un peu différent na kala bakoko bande kozwa ba opelisa moto a ba calculer distance ya percement à chaleur ba ju mwana oyo akomeli bien te ba tie na distance à chaleur l'essentiel ba calculer percement à chaleur quantité boni ba ndoko côté pona et fortifier ya mwana lelo ba mundeli ba ju makambo wana basali caisse ba tie lampe na kati lampe wana ezoko projecter capacité à chaleur wana oyo bakoko bande ko saela na technologie ancienne ailelo mutu mutu akomi soba bakoko basalaka te mundele ne mtasalaka couvert boyebi na mno basukisa makambo te mais bozo discuter atoko bonga ndeni ilo ba nzambe bomo aseko bakoko etika seko seko biso to beta lisolo ya les 1 tant mutu ayebande ya mokili na mwasi na yeba boti bana mibale bana mapasa
allez kotange bandi le 1-1-1 babokoli bana wana ntango bakoli bayebisi bana wana ke biso nzambo atinda biso alobaki so tosali parcours na biso tosisi tozonga bisika towutaki kasi so toboti bino topesa bino autorisation bobota baposo ya bacouleur nyonso e botya poso na misala na ye nde bango bazwaki ndingisa wana babandi kobota babotaki na bamindele tozalaki biso nyonso na bamindele na forêt kwa toya biso nde moto boti bamindele tant tokomi na la 70 yebandela mokili mundele alobi ote moto mwindu aza makak po azotala biso tozosala misala tozodevore zamba na maboko era na bainstrument eza na mpenza te ndenge tozomona lelo me moto mwindu azotika mundele na mboka puiske azalaki kushe moko ya poso so bakesa ese misala ya Kongo akozokazoka bakoko baobenga bango oyo baza bakoko na biso bazotika bango na mboka po koko so ake aloni nguba ntango nguba ekobima baye bapesi bango nde batetolaka baopesa bango misala moko eza na facilité po bakoka misala makasi te kasi a partir ya la 70 ebandela mokili mundele akimi biso alobi oyo biso oza bamakaka touta epai ya mokombo oso tobi tokosambisa bamindele par rapport ya comparaison ya koelobake motu mwindu aza makaka nzoka so totie makaku wana banda toyeba makaku ti lelo makaku alambaka te bon bamakaku nini oyo batelemaki bakomi bato oh les homo sapiens mais basolo nyonso eza lokuta ese makaku aza makaku atelema akoma mutu ale ndambu na bango batikali bamakaku eza mensonge bokotisi démagogie na histoire ya mokili boaffaiblir mémoire ya peuple lelo bato bakomi ovandela bateba wana o te mundele moto alakisa ye biso makambo ba homo sapien tolobi toye koboma masolo wana eza masolo ya fraude moko moko te mokomboso akotelema koma mutu tokozwa mikomboso nyonso tokotiela bango bapondu wana balamba balia obia balamba nga nango tolia donc totika kokosela nzambe makambo me tobeta vérité ya lolenge oyo ye alingeli nga nango tozala nde tokovivre na ye elongo. Et à partir ya la 70 ans bamindele bakei bakoko batikala toujours ensemble na forêt équatoriale bandi kopanza mo muke mpona osala occupation ya baetandi wana ezalaki pembeni kasi na premier siècle première année donc na lansa nde esika oyo 7 coups de tonnerre volcan betaki na Bukavu et vibrer bango et pesi bango siko activation babandi kopanzana bamisu bazomata kokima balava volcan na balikolo ya ngomba bamisu bazokita na balubwaku nde esika bamisu bakenda komona na bakachopia et bamisu basala continuité vers Égypte bamisu basala siko occupation ya oyo tozobenga lokola este mobimba ya Congo babutembo babunya baisiro bakalemi bandi kosala occupation ya bamakambo yango siko biso tozolinga siko toclasse histoire wana toyeba sikoyo deuxième siècle eyebandela biso bato mwindu banani bazalaki troisième siècle eyebandela biso bato mwindu banani bazalaki quatrième siècle eyebandela biso bato mwindu banani bazalaki cinquième siècle ti toyo koma lelo po tokomesure calendrier na biso na calendrier na bango mpona toboma bafalsification historique nyonso oyo esalamaki na kati. Pour la programme nation mukolo lelo tobi tozolobela makambo etali Égypte antique. Na kati ya makambo ya Égypte antique tolobi histoire de l'Égypte batripotaki yango depuis 1200. Tangu bakoko na biso balongwaki kuna une forte délégation pe basalaki première pirogue. Pe bayaki kotonga royaume Congo. C'est que Égypte ekufaki na 12e siècle. Mais so botel ba histoire ba mindele bazobeta kuna au moins que bazo dévancer yango babimisi ba dynastie ebele na mensonge puisque bomona makambo etali Akhenaton bazo tchaye plus ou moins na 1337 jusqu'au delà. Ok date wana eza lokuta Égypte ezalaki susu Égypte bato mwindu te na date wana ya 1300 wana po bango babimisi ya biso 14e dynastie ya Akhenaton biso wana eza fraude to esko to réduire vitesse ya démagogie oyo européenne azokende nango mbango mpo totia stop bokosi biso mingi mais sikoyo biso monde mtobeta masolo na biso soit tokokabwana bo so toza na bino bozoyela biso makambo mabe banda boando yela biso makambo mabe ti lelo ekomi obima siko na poisa bokomi oyela biso tokomi bapede bato bakomi okota baloge na bino bamakambo ebele mais uta bokomi na biso makambo oyo to ezalaka te. C'est que makambo oyo eza bino te so boyibi yango mbongo ata boke botravaille nango bien te bando koboma bato
ya omoni mulelo mundele osala avion ezozika likolo bato bazokufa po place oyo ayiba ye mayele wana fale pa yiba yango fale nde batika mutu oyo ayaki na technique wale kwazaki mutu mwindu ademontre makambo na ye nyonso na logique ndenge esengaki ezala mais bango bazaka motema moto so bamoni oka mutu mwindu neluko moko paf po bazwa ye paf bakena okuna balesi ombango mbangale ntango yo kopela bango batikala na mayele wana bale carrière na yo ale bachubi-chubi oyo batonga bazipi yo ale babimisi caché ya makambo oyo osalaki na kombo na bango voilà comment baforme bahistoire ya monyato na caché ya bakoko na biso alokwa eza bongo biso mpe sikoyo toye koboma bakombo bango batiaki na likolo ya bakashe ya bakoko na biso tozongisa sikoyo bakoko na biso na bakashe na bango eyebana tosala balivre ya kotikela bana na biso et ba génération nyonso ekoye bando koya na Afrique et bando comprendre sikoyo histoire ningo bando kotanga donc mutu atangaka histoire na ye na classe mutu atanga histoire na ye mais tomona classe ya Congo classe Afrique bato bazotanga ba histoire na bango te bazotanga yango ba parti oyo mundele atie ya démagogie mais bango moko bazosonge pas même que mais ndeni bino botangisa biso na programme européenne mais histoire na biso moko eza te et qui va réclamer cela yango biso sikoyo batindi biso babi tobanga eloko moko te tobanga minduki na bango te nangongo bango bakobimisa minduki mpo babeta biso to baboma biso nde esika oyo bokodécouvrir nini yango ebombamai na kati na biso puisque tozopromettre ke tokobloke minduki nyonso ya mokili mpona torendre mundele na position 0 tokanga ye tosambisa ye na ngonga oyo bango bazose prépare deyake bakomatisa baavion mpona kotelemela mutu mwindu aobéir ka na balwa na bango milimo bakoko na biso ekobima ebanda kobebisa baavion wana nde ekopesa biso espoir mpona totelemela mindele mpe totya sikoyo loi ya libela ya koboma baaccord nyonso oyo bango bablokelaki biso mpona tozalaka bangamba na bango donc bitumba ezoya nde toloba eke bitumba moko ezoya tokobunda na bamindele bagouvernement tout bomona na Afrique tokobunda na bamindele puisque mindele mutu azokabola minduki mais tozokende botalaka spectacle ya makambo ndenge ezoya pamba te ngonga oyo tolobi milimo bakoko ezokose manifeste na kati na ngana mpe ezokoremonte oyo tozokobenga lokola colère pona to décider pe to longwa na minyololo ya badongolo ya meso eumeli tango molai lokwa bakoko basalaki 5 parcours banda forêt équatoriale baketonga Ethiopia Egypte pe batongi royaume Congo 4e parcours lelo tokomi na Congo Kinshasa 5e et pesi naissance ya ba pays Afrique mobimba plus ou moins 54 pays elingo lobake chiffre 5 ekoki toni to renverser mokili oyo ezonga na maboko ya mutu mwindu pona totambusa yango na kimia kati na mokili kati na kimia bamindele bazonga sima balanda siko programme yango tobi histoire de l'Égypte batripotaki yango depuis 1200 tango bakoko na biso balongwaki kuna une forte délégation pe basalaki première pirogue nde bakendaki kotonga royaume Congo na 1200 donc na 1200 Égypte ekufaki parce que na 1200 awa nde date oyo tozolobake Moïse wana obobeta masolo ba chrétien ayibaki kane na ndako ya pharaon kane wana babengi yango lingenda kane wana soko obeti yango boye paf ekomi nyoka kane wana soko obeti yango boye paf ekobimisa moto kane wana soko obeti yango boye ekokofongola mai bino boleki yango moni basala propagande na puissance ya bakoko na biso bazolobo nzambe ya Moïse akabolaki mai nzoka lokuta eza ba pouvoir conserver ya bakoko na biso batiaki na kati ya banzete siko nzete wana yango tozwa Europe mpona to récupérer po nzete wana Moïse akima nango banda kima nango ti lelo africain moko ayebi nzete wana eza mais tozwa siko kozwa nzete wana oyo bobengi lingenda oyo Moïse ayibaka puisque tolobi ke Moïse asalelaka na ye nzambe te bazali bato ya démagogie tobokolaki ye na palais pharaonique kombo na ye ezalaki Hormasis kombo ya Moïse oyo bozobenga ezali titre honorifique ndenge baobenga Bouddha mpe eza kombo na ye te Bouddha mpe ezaka titre honorifique Bouddha donc eza lokwa na monoko na bango Bouddha elakisi l'homme mutu ya lumière mutu amemeli bino makambo nde biso lelo toloba messager aye na nini aye na message nde baobenga messager bamessager baza ebele mokili mobimba donc eza batitre oyo bato bazoyela nango na misala oyo bango baosala so babi messager na français na lingala babengi mopanzi sango na lombango
Pour na lobiko, il y a l'opposition moindo parce que tout ça, messager rapide pour la liberté de la race noire. Donc, papa dit sango, na lombango, pour na lobiko, tout le monde. C'est que abisos ko toye ko prouver bino que, bah quoi on a besoin de débuter civilisation. Donc, bah quoi on a besoin de salaka première pirogue avant ma bindele. C'est que Dieu ko ka oboche la commentaire, ayagane na bato envoie te, to ko ya na ba école pour na kolongola makambo Dieu ko ka. Pour bato bazo tanga mensonge. Dieu ko ka découvrir l'embouchure du fleuve Congo. Surtout tout nous a découvert l'embouchure du fleuve Congo, azaki na banane. Oyebite yo bando tiraka na lisolo ka diko ka découvrir l'embouchure du fleuve Congo mais bateau ya tambola na bomba militaire yo yebi bango te. Date ya réunion na bango tanga sama na le 19 juillet 1419 na kati ya île de Madère, un ensemble politique ya ba jésuites franciscains, chestres ba dominicains, amiral Diego ka capitaine Henri basangana ekuna na Ruiza de Souza basali étude à 62 ans. Réunion nesaki inane. Le 20 juillet 1429, bazui pour compromis balongwe île de Madère, Portugal, ba yende makolo. Ba boa to ba pirogo ba mande ko matezaki ba pirogo ba mande ko tela batu mwindu na ba biloko na bango. Mais le lo ba baloli masolo ba ko sa ke bango nde ba ko découvrir biso na bateau à voile. Et ça mensonge. La troisième évolution du parcours bantou, ils ont détermination. Il y a 5 pharaons de l'Égypte. Oyo, baoutaki na ba famille nimi. Dans la famille nimi, toko coller histoire à partir ya le 1 yebandela mokili toko yeba après lukalaka la mbele. Na Koko Fatuma babotaki bana nini to tanga bakombo nyonso tuti to mema masolo o to ko bimisa yango na calcul pertinent o bango ba télévision ya 2019 par rapport à l'an 0. Donc to revoir nyonso o ba mindele ba yaki non po izo mema biso mbangu menga na to zo ebate biso to kanisa ke to zo tambola malamu. Donc to bige na troisième évolution du parcours bantou ezalaki na 5 pharaons de l'Égypte oyo bautaki na famille nimi. Et on t'expliquait déjà que tant le royaume comme l'Égypte est dans le 12e siècle, quand la famille nimi wana susu ba kitaki le susu na pirogue wana ba kesa le royaume Congo ba koma ekuna na existence ya 1200 wana ba bandi construction royaume Congo ti na ba 1500 royaume Congo ezaki déjà bâti en forme harmonieuse na ba makoki ndenge na ndenge. Mais tant bako balongo Égypte, tant Égypte kufi tant Moïse ayibi kan ya pharaon o babengi Ramsès II to tanga kombo na e akimi na yango. Donc Moïse avait volé 23 livres sacrés de l'homme noir o ezaki na ba contenir ba puissance. Yango lelo amemaka na Israël ba saeli yango religion judaïsme. Makambo wana yango wana ebimisi ba christianisme, yango ebimisi ba islam, ebimisi ba religion nyonso bozo mona ezo tia ba trouble na mokili. Est-ce que poto bonga il faut to bloquer ba biloko nyonso po ezali notre propre revenu mais bon ba yibi on ba kesa ela mosiko na ba ndenge na bango. Et comment on fait ça plus ba négativité. Tous 8 ans on ba ko ba sali troisième évolution du parcours bantou, trouver sa détermination. Il y a 5 pharaons de l'Égypte au baoutaki na famille nimi. Mais tout le monde a que famille nimi on a sous ba continuer qui parce que to ba tongi royaume Congo, premier roi Congo to benge nimi kangala. Tout ça dans la vidéo. Et ça na YouTube wana to lobaki mutu nyonso s'abonner na chaîne na biso ya YouTube ba bengi yango Mvuluzi Kimbangu Mangongele TV. Soki o s'abonner na chaîne na biso ya Mvuluzi Kimbangu Mangongele TV nde wanda kolanda ba programme ya makambo nyonso oyo tozo ko lancer kuna na kati to sala ba mamante ya ba venu politique eza ko loba ba contenir makambo ebele e kuna to lobelaka makambo ya royauté oyo vivwaka na royaume Congo na ba dira ba pouvoir to pesaka yam mais ba continuité ezali to lobi premier roi ya Congo o abandaki royaume Congo komo na Nimi Kangala. Deuxième roi du Congo, kombo na Nimi Akuvu. Troisième roi du Congo, kombo na Kuva Nimi. Quatrième roi du Congo, kombo na Nimi Lukeni. Yene mtatika ki pouvoir et pas ya Nzinga Nkuvu.
Kasi première évolution du parcours bantu ezali ngonga ya occupation territoriale ya ba etandi nyonso ya Afrika to pe ya ba Indo. Tangu kasi na ngonga oyo ya deuxième évolution du parcours, premier siècle, première année, batu babande kopanzana pona civilisation. 7 coups de tonnerre, il y a volcan na Bukavu et betaki nde epanzaki batu bandi kopanzana pona basala occupation territoriale ya baetandi nyonso ya Afrique koluka pe civilisation ya lolenge kani bakoétablir programme ya fonctionnement ya bomoi na bango. Tozwi makambo etali les 40 pharaons. Ba pharaons ezaka ba homme sage. Bakendaki na secret 40 pouvoirs magiques bantu égale alliance avec les esprits planétaires de ce monde. Nde bakei kotonga Égypte. Batongi pyramide na deux capacités, physique et spirituelle. Tokokota na ba détail. Tolobi muto bozo benga Toutankhamon. Kombo na e Nimi Mbanza. Toutankhamon kombo na e Nimi Mbanza. Auti wapi? Auti epa ya otozo benga tokotanga kombo papa na e Akhenaton. Et Akhenaton azaki na bana basi mibale akoma na problème akobota zobota esuste nde asasociaki na otozo benga lokola la reine oyo azalaki na palais royal asimbaki pouvoir ya fertilité nde bayaki kobota siko mwana oyo bazobenga Tuta. C'est que mutabotaki Toutankhamon na ba mindele ba osa ba recherche ti lelo ba yebi kombo mama ya Toutankhamon te mais bozo wela ko betela ba africain masolo donc bozo ko perturber mémoire de l'homme noir donc le quoi bino boyibaki boke bosela ndenge na bino bombe biso ti lelo bolinga koloba te biso to lobi ke to kopanza ba secret mutu mwinda koyeba makamtu tu bosaki na ndenge naye etanga oyeba na ndenge naye akoboya siko bino bolakisa boko telengana na makambo wana nyonso kuna to kokanga ba porte mutamtu siko akoza fier na histoire naye. Quand vous savez que tu peux na kombo ya mama kwa botaka Toutankhamon na Akhenaton. Donc on est obligé batongi pyramide na deux possibilités. Toutankhamon kombo na e Nimi Mbanza. Akhenaton kombo na e Nimi Lukalakala. Mais ba kombo o pesa ba kombo na biso. Mais là, comme on bimiton, va se déplacer parce que premier, makambo ebana na forêt équatoriale, ba noiro ba banda na forêt équatoriale, bazala bangala te, ya Équateur. Bazala pe ba Congo te, wana mungala zala te, mbunza zala te, mungwanda zala te, mukongo zala te po ba te pele, ba yebi ko réunifier histoire te, bazo luka ba développer ka démagogie au monde la zo beta, ba te pele bazo luka ko langa liboso na mokili, pas na biso africain, ezaki Congo. Mais atobi que tant ba banda na forêt équatoriale ki Congo ezala te. Ezagande Kikongo ezali langue oyo mutu wane bandela mokila bandela na ona forêt équatoriale. So to bito identifier ngo ezali lingala oto oloba lelo. Lingala oyo sangisa ba tribu nyonso. E wande première langue ezali Congo te po yene tasali ba langue ya ba patois nyonso ba langue tribal tout. E uti pa na e lingala wana. Ya omona kazalo wa ema ya ko permettre ngana yo to garantir amour na biso ne mobutu ayaki papa bo moko ekolo bo moko dans lingala eza ngo Kikongo te ba tribu ebotami sima parce que Kikongo ye obotama na tragédie ya parcours abako na biso depuis balongwa forêt équatoriale ti basali kachopa basali Égypte tango Égypte kufi ba yo sala royaume Congo tango akufi ba clan wana ezalaki wana clan ya Bena Congo na Bana Congo bangwana lelo bakomba Congo bandundu bata bandundu baza bana Congo ba Bena Congo bazali bato batikali na ba Congo ndambu na bango bakomi ba Béninois Bena Congo Benin parce que bitumbe bimaki na kata royaume Congo na 1570 bakoko bafashaki balobi te bino boyela biso ka enseignement na bino l'église na bino bokomo ozwa bana mboka bokomo sa bango ba évêque catholique makambo biso toyebaka te babuki l'église nyonso
ndenge pe tozo kende soki ba gouvernement ya Afrique bazwi solution na makambo te ba trouble ko s'éclater na Afrique mobimba ba église ko bukana nde tozo ba ke biso mto kotinda batu te mais ezali nguya moko ezoya pona ko fongola batu misu pe ko longola bango na cordon ombilical colonial po ekenda te etikala ndela kenda na tikelo système acho singa na kingo amanyako lokwa télécommande po atikelo ifo tanga classe ne fo zelo kelola faut que biloko euta Europe et en Afrique pour yo vivre yo moko sa programme na yo te il faut osambisa selon ye il faut nzambe comme on est El Shaddai Jehova comme on est Allah nzambe na minoko na biso abisa na existence te wana bokosi po biso siko bitumba to elinde ya mwana ko boma ba koma ba El Shaddai za ba koma ba diable nzambe ko El Shaddai te ndeko siko nzambe El Shaddai ozoko telenga na pasi ezo ya makasi mutu na mutu akoyeba ke bakombo bamindele bayele bino basimisa bino batouche et ce sont des diables nzambe komo na El Shaddai te komo na Elohim te komo na Jéhovah te komo na Seigneur te toloba ngo chaque fois que ba Seigneur bazali bamindelo bande ko kanga biso na esclavagisme ko boma batu na kanai ne bando benga ba monseigneur lelo boyoka ba titre na église catholique ti lelo batu wana tu baza ba traître batu na soloka ko benga ba monseigneur mais misani basala basaka accompagnement ya Rome ba chau banani ba tout misala ba osala na zaka accompagnement colonial ba osela eloko monte po na Afrique po mongoma te ba déclarer bolamu na ngana yo ba bando ko déclarer kaka makambu ya bakonzi na bango eutaka na Rome mais papi ya mutu mwindo azaka te bon yo mutu mwindo komi ko landa makambu wana ndenge nini oyebi mutu na makolo te oyebi Abraham te papa Mosengo oyebi Abraham te papa Mosengo tikalo omona Jésus te ni Marie o bino bozo sambela mais boyeli biso bike ko ba Marie bokomi ko sa peuple ke o Marie abimanga na nzete ka ko européen yemo kuta la kisa bino Marie nana omona Marie ngote na apparition physique bobo yo mutu mwindu o lokoti histoire lokwa raisonnement na o eza reculé o tikala kidiba o komo raisonner que soko yembi e mama Maria mbote et Mama Maria, mbote zobi jamais beaucoup misi Marie, bonjour le comment te passe ces ola ndamino toujours na sima mu Congo, biso sko to koyembela mama Kimpavita. Ezala kinelenge mwasi, kombo na ye Kimpavita. Donc biso to yembe sko bakoko na biso. To isoler sko bakoko ba mindele bitumba yango wana. To saka be change makambo puisque pour être indépendant, il faut que longola makambo to ba yela kiyo pour remplacer oyayo moto yes qu'on a indépendance totale to boma ba religion. To kanga ba enseignement nyoso zo pesa mana be école. To longola ba kombo o ba latsa biso ya démagogie puisque so ba commission Jean to pe Jean o bando travailler dans l'espoir Jean. Ale ba tu ba africain bana ba latsa ba kombo ya ba européen ba koma mona kaka yo ngana koma Rambo. Non mutu so ba pese munduki akoma osala vol armée na butu aokanisaka komi Rambo balakisaka na TV batu bakomi kaka kose compare ongaka ifona koma lokwa Eli yango momoni bana nyonso bapesa bango bakomba ba Eli bangwana bakomba servant na ba église catholique misusu bangwana to bakomba eke catholique eza nango démagogie bakei na makambu ya oyo tozokobenga lokola ba église de réveil donc ba église de réveil baza bana ya catholique donc baza ba rivalité ya catholique donc ba comprendre que Rome azozwa mabonza côté ezokende zo ebana te parce que ba mindele bakimaka na 1959 bakoko bikuse babimaka ba esprit de la justice de l'homme noir ba bengani ba mindele bakimi ba servant na église catholique batikali bango moko na ba colite ale babandi su ko célébrer ba messe ka ndenge basango balakisaka bango basango ko to bakimaki batali babia bato ande to tika bango batikalaka na kopia makambo na biso donc na ba comprendre photo zonga lisusu yango bazonga mais to bazongi siko ba yesko po ba récupérer ba mbonga mabonza na pa ba noir wana batikala ba servant na ba colite ale ba noir wana ba riposter ba comprendre que mbongo ekenda ande pa ba individu mo bwe papi na Rome azana na mbongo ebele mais ti lelo azwaka mbongo mabonza bomoni ya uzwa mbongo ya ye acha pepo na ko couvrir nzala na mokili. Yango to bayeke to yo sambisa papa. Po biso za ba papa Congo. Da ba papa Congo to kobanga papa wana ya Rome taza nguya te. To kobanga Jésus Christ taza nguya te. To kobanga Mahomet taza nguya te. So yo arabe osali kotere ko lobaki o Corin zo lobaka ke après Mahomet prophète Moussa azate okosi. So yo Corin ndime pe ba prophète noir
wana tokoki kolandela pe bino to enclamer pe mpona bino ke oui boza na bonzambe. Soki Bible elobela ba prophète noir, là on peut vous accepter. Mais la Bible ne parle pas de prophète noir. Le Coran ne parle pas de prophète noir. Tous les documents historiques oyé ya binzambi outi na étrangère libanda ezoya ko embrier peuple africain mais bazolinga olobela mutu mwindu tenzoka mutu mwindu baza ba prophète naye. Mutu mwindu baza lo sambo naye, mutu mwindu baza banzembu naye ya spiritualité. Azana bo moto naye bo moto ezali lokola ensemble ya mobimba ya ba makambo. Oyo ko satisfaire vie na ngana na kata mokili. Iloba ya Nzambe bo mwa seko oyo bakoko na biso ekotika la seko. Tolobi Akhenaton kombo na ye Nimi Lukalakala Mbele. Le plus important ezali ba bande d'harmonie oyo bandaki ko présenter makambo etali tisi ya ba mumi. C'est que soto zui Toutankhamon azalo ko la katikati ya ba pharaon. Yango ba bidele ba zo benga e voir même enveloppe des pharaons. Parce que abane ko zo forme d'incantation magique. Dans azali mystère so ba bi Toutankhamon, Nkamu wana eza mystère. Nkamu wana yango lelo ba mindele ba komi karma. Omona ba kemit baza kuna na Egypte mais tolobi masolo tout ba éparpiller yango ba changer yango ba forme. Mais photo parce que ba provenance ya ba masolo puisque mutu mwindu nyonso akolanda masolo o ba mindele ba obeta sur l'Égypte. Aolana tâtonnement puisque ba égyptologue basé belé ya ba africain o bazolandela makambo ya recherche ya Égypte. Mais ti lelo bazo ko identifier ba pharaon te. Bazolanda toujours na démagogie oyo européenne atikeli bango historiquement. Bango balinga sko ba développer démagogie bisobi ekolekate parce que banque de la sagesse bantou tobotami déjà to esko pona ko réunir pe ko identifier où est le vrai, où est le faux. Les faux to abolir rango, les vrais to proclamer ngo pona avenir ya sika ya ba génération o bagoya sima. La justice sera faite suite à la pillage du pyramide. Dossier numéro 3. Les Européens, les Américains, les Asiatiques payera très cher à propos de ces sujets égale remise des objets volés, paix, dommages avec intérêt. Yabatanyon so obilo bonabiso et sali na Europe. Ça veut dire que Tobi a jugé Zoya Torosam Sabamindele. La justice sera faite suite à la pillage du pyramide. Tobi a un dossier numéro 3. Les Européens, les Américains et les Asiatiques payeront très cher à propos de ce sujet égale remise des objets volés. Aussi dommages avec intérêt. Yabatanyon so biloko esali kuna. Bakombo ya 40 pharaons oyo balongwaki na Egypte et na forêt équatoriale pona bake kotonga Egypte. Toza na Koko Akena. Koko Akena yene mutu azali papa ya Akhenaton. Toza na Koko Mbele. Tozali na Koko Kamon Tuta. Tozali na Koko Kanga Dinimi. Pe bongo na bongo totanga bakombo na baba misusu batikali bakombo ezebele mais atotangi na kandambu. Il y a parmi les 40 pharaons oyo balongwaki na forêt équatoriale pona bake tonga Égypte. Ramsès II o abandaka na Moïse kombo na ye Yangenimi. Donc Ramsès II kombo na ye Yangenimi. Incantation magique ya protection d'art ezaki na maboko ya otozoko benga lokola Toutankhamon parce que mtakabolaki deux premiers pharaons na deux derniers pharaons yazaki na katikati tolobi Nkamu donc aza mwana mwa babotaki na ba mystère ba invokaki epa ya milimo ya bakoko à partir ya la reine Nkamu oyo azaki na puissance ya fertilité
tokokota na ba détail tozowela mpona charge mpe ekomi kokende bakoko batika ye mibeko na bango ke sécurité ya baroi nyonso to ya bato oyo bazokomarke baepoke ekotikala éternellement nde bomoni lelo bazodeterre bacercueil ya bapharaon batombe bazokuta toujours bakoko na biso bazali mais lelo bango bayeli biso basystème ya koambome bibebe bato bazowumela te yango tozoko tobi ke tokosambisa bango vie ya composition chimique baosalela biso ya mbangu atiko fo tozonga sikoyo na antiquité na biso nde moto ezalaki na vrai chance oyo tobenga lokola science oisika moto mwindu asaleli science exacte bomoni bakoko batiki mibeko babike bapharaon baroi nyonso tu bakonzi batombi na bango ekotikala éternellement mpe ezalaki na bagardien tokoexplikaka la longue bagardien oyo bazalaki na kati kuna misala ya mutu na mutu biso tobeta masolo selon cahier de charge tobeta yango pas selon les européens mpo bango babeti ya ndambu mpe bachange badate bazwi bapersonnage mosusu azalaka moko me babimisi na 3 masolo différent akomi 3 personnes bazwi mutu mosusu azalaka te me batie na kati ya masolo asiko biso lobi ke bachange makambo me biso toyei kozongisa yango sikoyo na baidentifiant nango normal. Égypte antique ebandaka na 500 ya commencement na biso bato mwindu wana ezalaki juste habitation ntango bakoko 40 pharaon bauti na premier siècle première année baye kosala kachopia na parcours à 200 ans après 200 ans basali continuité baye kotonga Égypte tolobi batiaki base na bango na 500 ya calendrier bantou donc selon notre ère et na 600 babandi évolution de l'Égypte pe nomination pharaonique ebandi na Koko Kangadi. Donc Koko Kangadi a premier pharaon de l'Égypte. Nomination na Salamaki na 650 kino nomination na Salamaki na 600 kino na 700. Toye kozwa na sima toye kozwa Akhenaton bango kuna babengi ye pharaon oyo tozoko benga lokola pensionné to pe rêveur nzoka bango balingi kodénigrer bakoko na biso mpona kobebisa biso makanisi to mpe kodésespérer biso yango tolobi ke tolanda makambo bango bayebisa biso te mpo eza mensonge biso siko toluka bosolo nini bakoko na biso bazalaka nango pourkui bango bazobomba mpo bayebi ke soki boyoki bavérité ya bacontenu historique tokolanda bango esusu te makambo na bango ekotelengana et voilà sikoyo bacontenu historique ya réalité ya mobimba ya mutu mwindu yango eye donc tobi Égypte antique etongamaki à partir ya 500 vers 600 donc 500 ezalaki habitation 600 évolution ebandi koévolue pe nomination pharaonique pe nomination du trône pharaonique tomoni premier pharaon Koko Kangadi tobaki bakunda ye kuna na kati ya pyramide les 5 pharaons oyo tolo baza kuna na kati ya pyramide lelo bango badéterre déjà 2 tombes badéterre Ramsès na ye mais batombe mosusu na bazwi te donc totikali lokwa na 3 tombes kuna apesa compte susu batombe ya bamembre familial oyo bazalaki toujours aux alentours bazalaki mpe bapharaon puisque bazalaki na bapouvoir ya basi na mibale nanu toyekoli makambo wana te sikoyo bango makambo ebele bongo toute une civilisation bokanga yango bobomba yango bokoma flashele biso ndambu mpona bozwaka babiloko bokende koexpose na bafrance ale biso mo bakolo nango totikalaka iolela bino bobimisa babiloko botindela biso distraction ya bana popi ale biloko na biso bino bofaire évoluer oyo tozobenga lokwa vision ya bana na bino po ntango boexpose babiloko na biso boolakisa kuna bana bino ntango baotala yango bazokoélargir vision na bango me ya biso sikoyo botiki bango kaka botyaka baguerre bino bowela bamatière bocharge bagouvernement africain yango tobota mpona koélimine surcharge wana tosere sikoyo bagouvernement africain totya makambo nyonso likolo na mesa tolakisa bango ke modele oyo bozotambola ekobongisa mboka te biloko ya ndoka kobima ti peuple akobaye yo po peuple aza na nzala il faut néanmoins tobimisele salaire po ayeba sikoyo nini oyo yeba ndo kosala vis-à-vis ya revenu ya bomengo oyo nzambe apesa ye mais soki bino bosaka baekole wi moto akokota otanga me libumu nzala ezalaka na matoi te donc tozala na mposa baekole te malgré président Chilombo tobengaki Koko Chilombo asali
makambo etali abongisi kaka réhabilitation ya ba école ezaki ancienne tomonaki ba info tina ba Kanchach. Mais c'est pas ça le cas de développement au Congo, puisque l'école wana bozo bongisa na bopito wana lelo to luka to transformer vie na biso. So bilo boti aka na système européen, rien ne marchera puisque budget bando ko bimata bozu ba spécialiste, bosali ba hôpitaux kuna kise bando uta na Europe. Développement ezali to zo bana mboka o bazali ba tradi pratique. Ba médecin traditionnel, gouvernement encadré bango nyos. Ale mutu na mutu siko apesa exposer ya connaissance nae. Au traitaka nini on a traité libumu passe oko rassembler biso a kinski signon so traité libumu passe to tiango na kai to kanyango ba photo to sali livre oyo ko aider siko bano bando ya sima po balandela makambo wana visuellement et puis ba tiango na pratique. C'est ça le développement du Congo. Développement ezateke to ça sous école po bana bando tanga alphabet français à 26 lettres A et pourtant to yé dans l'alphabet congolais parce que bozo yani po to alphabet congolais to tiango na école. Si vous avez douté, vous avez testé. Vous avez dit biso puisque ceux qui vous avez sans écriture. Quand vous avez la baninga valeur na bino ba au kufi, histoire na bino dans l'enterrer, ba o ba roya ba précipiter ba lokumu. Or avant tout le ba lokumu, il faut to vendre na lokumu ya makambo etali kibobiso. Nde to kozala délivrer. Dans le lobby Koko Kangadi to pesi parcours il y a 600 vers 700 de notre ère. Nasima Keneton aye na 700 vers 850. Toyo kozwa Toutankhamon aye na 950 donc 850 vers 950. Tokobeta ba détails eza na kati. Toyo kozwa Yangefara. Yangefara nde wana bozo kobenga Ramsès Ier. Aye na 1050 aye na otobenga 950 jusqu'à 1100. Peut-être que Ramsès II aye na 1100 jusqu'à 1200. Parmi les 40 pharaons, 35 parmi les 40 pharaons au Bakende Kotong Égypte, bautaki forêt équatoriale, batalaki ya ba puissance. Tolobi 35 pharaons basala déplacement spirituel. Bakenda na 7 planètes différentes. Ils ont identifié 5 par groupe, 5 par groupe. Totangaki, planète Terre, Nasia Mabele, Bamili, Mombazali. Chaque peuple a un mili, mon esoyo, Kantaka, Mili, Momba Gabriel, et Talio, Tozana Maï, Mili, Mombazali, Mon Pepe, Mili, Mombaza, Moto, Mili, Mombaza, Likolo, Mili, Mombazali, Puna na Mapata, Pe na Baetoile, Bamili, Mombazali, na Zamba, Pe na Bisikandenge, Nandenge, malgré chaque planète, Atikaka, Otobenga, le roi département, il y avait esprit nae. Dans chaque siège, il y a collaboration. 5 pharaons d'élévation de civilisation de l'Égypte, Tozala Koko Kangad, Akhenaton, Totanga Akhenaton, Totanga de Akombo, Tozana Toutankhamon, Tozana Yangefara, Pe, Otozobenga le roi Ramsès II. Toutankhamon, Babengi le plus célèbre pharaon de l'Égypte. On va appeler cette date Awa, 3400 ans. Selon Bango, pour Moutakoyo, c'est le titre de la Makamba Kokonao. Biso Skoto Pesiake, 3400 ans, on va Pessi, Biso Pessi Ake, Toutankhamon, à Vivoagina, 950, 850 et 950 de notre ère, Babantou. Parce que tu as deux différences à calendrier. Tu as les trésors, il y a Toutankhamon. Dans l'identification, il y a plus de 150 objets, la plupart en or, mais on va publier qu'à 150, limiter qu'à 150, mais il y a plus que 150 objets. On dit que tant que vous fouillez, biloko bako na matikele bino, bino mo bozangi ko sécuriser ngo, elingo bake bako yiba bilo musu bako bomba et kozana ba intérêt na ba bino botika la ilolela, bako misu ko laksaka bino bo futa su bambong. Donc bazo beza biso moko. Ba gardien bazalaki na entrée à caveau. Entrer à pyramide pour protéger la tombe, il y a des pharaons pour protéger les objets au tout. C'est que tu traiter mon kili, il faut tout laver mon kili dans le système bantou pour que tout ça soit en ordre. Si tu as des pharaons, il y a pigeon. Il y a un équilibre et spiritualité. Il y a un jeune roi. Tu as déjà que pigeon.
nzambe ndenge asala pigeon makila pigeon epermetaka mutu ase communiquer na baya milimo ya bato bakufa bapierre précieux bakutaki yango wana na tombe wana baza na droit te yango tobike makambo au gouvernement de l'Afrique tout entière po tovandela yango to interpeller communauté internationale européenne toyebisa bango ke oyo baosala eza viole po dossier oyo tokotika yango boye te me tobi tokosambisa baeuropéenne totala nde nini tozokende mpe totala nini oyo nzambe abombeli biso liboso donc yango tolobi bapierre précieuse ezalaki mpe bavert coloré bavert coloré babilo mosusu ndele apesika bakombo mais bavert coloré oyo ezali babois en vernis omona kuna baobligé lokola bakane babiloko ebele mais misusu eza en or misusu ezali na mélange or na nzete misusu ezali alliage batie ndambo ya cuivre batie ndambo ya étain batie ndambo ya argent basali baalliage wana nyonso Toutankhamon azali oyo tozobenga na makoki ya architecture pe ya baartisan mpona biso bato mwindu donc ye mutu production to évolution ya architecture ya bato mwindu stabilité nango eyebanaki epai ya Toutankhamon. Tombe ya Toutankhamon ezalaki déterré kuna na Égypte na 1922 par les Anglais. Tozan na identifier ba kombo ba anglais oyo bakendaki kotumula makambo oyo mpona kolakisa ke communauté internationale azolandela makambo nyonso. Koko Kangadi akundama na centre ya pyramide pe lokwa bazwi batumoli nzoto ya Toutankhamon tombe wana bakomisi ko na projet bazokolinga ba exposer yango basali déjà place na oyo tozobenga lokola musée de Gizeh pembeni na pyramide de Gizeh baotonga place moko wana mpona baexpose yango sans autorisation de l'homme noir mais bango baosala makambo na ndenge na bango yango tobi ke le jugement est proche. Tolobi mwasi oyo abotaki Toutankhamon na Akhenaton kombo na ye mama Nkamu. Donc Nkamu eza mystère mwana utaki na mystère toko approfondir azali reine ya fertilité. Chaque pharaon azalaki na signe ya pouvoir na ye pona équilibre ya contact ya milimo pe stabilité. Yango to lancer appel que le 20 décembre oyo 2019 biso tozo kitana Égypte pe Sénégal to sala 14 jours 14 jours. Dans le Sénégal to sala 14 jours, na Égypte pe to sala 14 jours. Tona misala mo to kende ko sala kuna eza pona mutu nyonso. Ozaka na Londres, ozaka na Suède, ozaka na Suisse, ozaka posa to kuta na Égypte, au futi billet no sa réservation tel oyo to kuta na kuna. Ngana olongwa déjà to sa makam na biso nyonso à partir de l'Égypte, biso to ozwaka vol awa to kititi na Égypte Sénégal, to régler misala oyo biso to kende ko sala. Donc ba o to kuta na bango kuna nde ba komona misala ni o biso to sala to proclamer déjà que le 20 décembre oyo tozo kita Égypte na Sénégal. Donc to ozwa vol a to 14 jours Égypte 14 jours Sénégal, après to zongi. Donc programme wana to lansaki yango et eza déjà en cours na maboko ya administration. Décret loi pharaonique. Na décret loi pharaonique to lobi chaque parcours d'évolution ya ba pharaon ezala kozwa des mandats pona kombo échanger kasi wana ezalaki évolution ya détermination du parcours. Kasi na première évolution du parcours ezalaki kaka ezalaki kaka mandat moko nde kombo échanger ndakisa. Premier pharaon de l'Égypte tobengi Koko Kangadi avivraki na 600 jusqu'à 700 azwaki pouvoir na ye na 650 jusqu'à 750. Toyo kozwa makambo etali Akhenaton. Akhenaton signe ya pouvoir na ye ezalaki Oasis oyo ezokolakisa biso stabilité de plusieurs civilisations. Toza na mensonge historique oyo bamindele babeti par rapport à histoire ya Akhenaton ba tcheye na 1338 jusqu'à 1337 tolobi na date oyo Égypte ezalaka esu te ezalaka esu na maboka bato mwindu te ekomaki na tripotage ya ba milâtre pe ya ba oyo tozobenga métissage forcé.
Donc, à biso tolobi ke Akhenaton, comme on a ni milukalakala mbele, 850, 950, résistance na pouvoir. Yaba pharaon et ezalaki d'origine divine. Ezalaki pouvoir ya Nzakomba. Azwaki ki bokonzi na ye na âge moko ya kibolenge toko dévoiler yango à la longue. Et topesi moi ba procédure rebelle ake ki bokonzi ya Akhenaton et kendaki pa ya kade na ye mwana na ya suka o tobengi lokola Toutankhamon. Toutankhamon tolobi 950 jusqu'à 962 et les monnaies pigeon pour la alliance na milimo sur la réunification. Maman ya Akhenaton tolobaki kombo na ye la reine Tiyi. Toko expliquer moi la langue ki bokonzi na ye ekomaki epai ya fils cadet. Donc ki bokonzi ya Akhenaton tobi kendaki déjà epai ya Toutankhamon aza mwana na suka na ye. Nimi yangi yende tobengi Yangefar o bobenga Ramsès Ier avivaki na 693 jusqu'à 1100. Yende akutanaka na Abraham na Sarah na Lot. C'est que Abraham na Sarah na Lot bayaka na kati Égypte et Abraham akutanga moni bako na suba za bomengo akosi Pharaon ke Sarah za mwana nkasi naye. Et Pharaon lingi Sarah bako vivre mais tanga yo comprendre que Sarah za mwana nkasi te kasi azali mwasi Abraham babengana ke Abraham to futaki batwa kutime to kabele bantaba pe tozui mwana nkasi ya Pharaon moko azalaki toujours membre familial babengi koko mena kutima. C'est que Ramsès Ier otobengi Nimi yange akutanaka na ba Abraham mais ndeko ya Ramsès Ier oyo kombo na ye koko mena kutima yende mutu alingana ki na Sarah. Taba komo vivre na Sarah ayo comprendre que Sarah za mwasi Abraham aza mwana kastende nga Abraham alobaki nde babengana ki Abraham. Taba bengani ba juisi ko ba pesi ye mwana nkasi ya koko mena kutima aza pe parmi ba pharaon mais azaki na nomination royauté ando travailler ka na kati ya siège royal mais baza batu bazali na ba pouvoir mwana nkasi na ye wana tobengi Ketura na ba traduction ancienne ya Égypte babengi Ikara. Ikara elakisi la ligne afanta donc Ikara elakisi na langue ya Égypte ancienne. Ikara elakisi mwana mwasi auti na sanza donc abotama na sanza nde mte botai nde Abraham akendaki na mwana mwasi wana na nzela achezemi baboti mwana moko obobengi Ismaël esika rivalité ebimi parce que tant ba qu'est-ce qu'on a Israël Abraham bayambi comme père de la famille parce que ayeli bango babiloko kote utaki yeba ntazu yango na kimoyibi akosi kokosa après Sarah yo kozwa zemi tant Sarah zuize mbala moko asaeli sikoyo Ikara tope Ketura zuwa ke ote mwana aza mwana makangu il faut Abraham bengana ye ba bengani Ketura nde Ketura zoki siko mwana na ye wana Ismaël ba kesko ko récupérer ngambu wana ya Asie ale rivalité wana yango lelo bimisi Islam siko ngana ke za musulman na sens ni puisque makama musulman ezali une partie ya makambo o ndeko na biso ya mwasi abimaki na yango akende na ngo kuna na ndambo oyo ya ba Abraham nde basangisi ba bimisi siko religion wana nde yoko bimisa ba Mahomet. C'est qu'Africain go za la musulman tende lelo to mona Afrique ouest mobimba ba komba musulman malien musulman tolobi to kosoko l'Afrique. Bokolongwa ba musulman bokolongwa ba chrétien pas question ya biyamba ya démagogie. To chasiko bonzambe na biso ba bengo kinto adezaka na église te. Eza ngo kimbangiste te. Kimbangiste ezali église ya ba destructeur. Ezali lisanga ba malfaiteur oyo basangani pour exploiter le revenu ya ba bien nyonso o kimbango rassemblaki pona ngana oyo to buka mbuma ya souffrance nyonso amonaki parce que to lobango chaque fois que papa diange na saison de voleurs oyo ba yibi mbongo na maboko ba congolais baza babola bakosi bango ke baza bana kimbango nzoka kimbango abota te et dossier oyo to lobi ke bato ba okata yango kaka ba gouvernement po biso beto kotika te to bandolo bakaka kimbango abota te tandolo bakake obozango na nkamba kuna ezanzo to kimbango te malgré botindela nga ba message wana ebangisa nga te ponga azali soda nzakomba ya bakimbangista so botindela ko kipulu ba message boye bake o alati nzoto nanga aleki kyangani
à l'équipe Dialunga, à l'équipe Papa Diangenda, parce que Papa Diangenda dans les 6 ou 8 mois 1968, à Kenda na Cartibiri en Angleterre, ba melisa ke 25 litres ma bibembe. Ba pesi ndambu yango yaki obwaka na nkamba. Na loba makambo na banga abino de. Pe na loba yango ke na za Maroc. Soki boyebi ke boza makasi, boza nyons tout le roi bobuma abatu. Boya to okuta na boyeba siko oyo apesi biso makambo oyo aza nani. Biso za lokwa bino te ba bola mo boye, bocha batichan te, biso cha batichan te, biso to na projet ya Kongo sika. To sa bilanga ya Kongo mobimba, to bimisa salaire. Mutamta ndo ozwa par nae. Biso na projet ya Kongo sika. To sécuriser Afrique tout entière. To zo bomengo na ngonyo suto vanzoli ko na mesa to sela ngba mibe ko to e banden to ko dispatcher na monde. Biso za na projet sika. Le roi a une écriture congolais, il y a 23 lettres alphabétiques. Tozo ya na ba ministère, il y a toute l'Afrique, le roi a un alphabet. To tia ngokuna na kati pour la bana biso bando yekola l'alphabet congolais, to pe l'alphabet africain a 23 lettres. Ata, bata, data, eta, rata. Donc c'est bon on a bon. Biso to na programme na biso, to na tableau, il y a conjugaison de l'homme noir. Parce que tu comprends que mutu mutu pas conjugaga mais ba mindele ba koti biso na bulu ye ke to komo landaka classe na bango je suis tié mais biso pe ba ko ba conjugaga ba lobaka nazali ozali. Donc pour na kosuksa to lobi Ramsès D ba bengi Yangenimi. To lobaki 1100 jusqu'à 1200. Yende avant d'être na Moïse na palais pharaonique na canal ya leki na ya mwasi oyo alokotaki mwana ya bébé na mai eleki na lokwa zaki na mwana te asepelaka zoki mwana wana mais mwana wana aye koyiba na kati ya palais pharaonique 23 livres 23 tables d'alliance et ça va contenir makambo ebele ya esprit yango akepesa na Israël Israël apesa mon États-Unis États-Unis ko mosela ngo ba armement ba secret aux États-Unis asimbi o sa ba bomba o sa ba biloko ndenge na ndenge e uti na biloko ba contenir au Moïse ayibaki na Égypte ba kena yango ba tie stabilité na Israël yango mona drapeau Israël eza na représentation ya étoile ya 6 branches OK étoile wana eza yanga nayo eza signe na biso. Et ça va mais bon, on va changer, mais comme il y a au pouvoir, bah qu'est-ce pas comment c'est les limbo, non, bah 26 stabilité, bah doter en haut, États-Unis, bah secret que les secrets les a propagés dans le monde, et tout comme banga au Poutine, oh Donald Trump, pas ça le comme côté, puisque il y a des choses que tu vois dans le secret, tu lui réduire vitesse à mon qui lui bloquer nyos. Pour notre pays, ça c'est accès de fonctionnement à Sika de façon européenne, na mon qu'il m'a va dans l'Olanda siko programme et pas mutu mwindu nde mokili e kotambola na kimia kati na mokili kati na kimia. Na pona makambo etali disposition d'enterrement au bakunda ba pharaon na kati Égypte à la longue tolobela les 3 pharaons batikali place ni bakunda ba mais tolobeli kaka premier pharaon place bakunda e na deuxième pharaon oyo na troisième pharaon tolobela quatrième pharaon tolobela cinquième pharaon tolobela. Toza na deux parcours ya bokabwanya ya batu na kati ya mokili par rapport ya calendrier bantu pamba te na ebandeli ya mokili na ère na biso ba bantu le 111 batu bakomaki kobotama ebele pe toboti baposo nyonso pe baposo ndenge na ndenge toboti na bamindele. Kasi na la 70 ya ebandela mokili bamindele bakimi forêt équatoriale pe basali 200 ans na nzela ya parcours pona ko s'installer na Israël. Donc bamindele to bakimi biso forêt équatoriale na la 70 ya ebandela mokili selon notre calendrier. Anga na obeta makamte ke to kendaka na ba calendrier na bango calendrier na bango za ya koni. Mais ba histoire biso to obeta à la longue to bimisa yango pe na réalité ya calendrier na biso. Mais toujours le bélon peut-être na ba calendrier na bango par rapport à to le bélon na ba calendrier pe ya bango par rapport à sens pona et embryer batute mais to pesi déjà formalité nyons tout comment biso na ba européen to kabwanaka na l'an 70 ya bandela mokili bango ba kimaki bazali pe ba européen te ba kenendo ba nazi et na Israël donc ba israélien nde basali Europe na ba Amérique baza bana ba Israël ya ba israélien Asie asali
arabe oyo sur le loto zoyoka yango ozomona ti lelo oyo Israël azowelela Jérusalem na Palestine akretien babi eza ya bango barabe pe babi te eza pe ya bango est-ce que yo congolais yo africain okoma oyemba Jérusalem mboka ya sika kizunguzunga makila yezole obomeli ekomisi bino bandoki bozo ba eswelo ko sala te tobi fimbwa kekele ezoya ko sandisa bino bosoto nyonso obolataki mpona bomoto na bino ezonga na kimia kati na mokili kati na kimia likambo ya kimbangu botika kokosa ye ajali motindami ya nzamba bakoko likambo ya bakoko botika kokosa ye ajali motindami likambo ya kimpavita botika kokosa ye azali motindami ya nzamba bakoko likambo ya wanzile botika kokosa ye ajali motindami kimbangu motindami ya nzambi ya mpungu kimbangu motindami ya Mungu Baba kimbangu motindami ya mvidi mukulu mvuluzi kimbangu yo oza motindami oza mobikisi mvuluzi ya loposo moindo bilenge messager baza batindami ya mvuluzi kimbangu mvuluzi ya loposo moindo. Programme na biso tozoke nango mikolo ezali koya tozolengela fête ya le 13 septembre kala mingi te tokosalela yango video tokoexplike makambo nini oyo ezali na contenu ya le 12 septembre na le 13 septembre. Le 12 septembre eza mokolo oyo mvuluzi kimbangu ayaki susu pour la deuxième fois na mokili ntango batumbaki moto na mama Kimpavita le 2 juillet 1706 moto ebongwanaki arc-en-ciel emataki na likolo kasi Kimpavita atombolaki mwana 2 fois na likolo alobi kongo batela bana mwana oyo akozonga na mokili kombo na ye Kimbangu na butu baye komona elembo na kati ya sanza mwasi amemi mwana na bakoni bato batikala ekozela prophétie wana mama Kimpavita apesaki na le 2 juillet 1706 bazelaki yango kasi ntango tokomi na 1800 avant 1887 kokongeli mokonzi ya mboka Bolobo akende kovisite bilembo oyo elekaki na ngomba mangengenge parce que lokito akaki eyokanaki mabanga eutaki likolo babengi ba jaspe ekweyaki likolo ya ngomba mangengenge nde Kimbangu wana ekobima na Bakongo le 12 septembre 1887 yango biso chaque le 12 septembre tosalaka fete wana ya mvuluzi Kimbangu et le 13 septembre pe tosalaka fete ya mvuluzi Kimbangu parce que le 13 septembre azalaki na prison kasi bakondanaki à mort devant conseil de guerre et pas ya colonel oyo tozobenga juge Rossi na capitaine Tiz kasi Kimbangu alakisaki bokasi ya nzakomba boloko epanzanaki na mopepe ya PV ya Congo abimaki ayebisaki bango ke le 3 octobre mutu mwindu akoma mundele akoma mutu mwindu na posote kasi na bwanya na maele tala tina oyo biso tokokabola losambo oyo na bamembre nyonso tu tobenga yango prière de 4 donc prière de 4 yango oyo tokokabola mutu nyonso tu akomonaka message na email ndenge tosalaka comme dame soki yo no tinda email te tindela biso email na groupe na minute oyo tofonctionne na groupe oyo akozala na kati ya groupe te oandolanda biso ka lemsu na balive ya Facebook me makambo oyo ezoleka interne otikala koyeba yango te donc tozobongisa makambo ya vie na biso dans losambo oyo tokosala na 4 fete oyo ezoya 98e édition ya mvuluzi Kimbangu le 12 septembre 1921 jusqu'à le 13 septembre 1921, le 3 octobre 1921 jusqu'à le 12 octobre 1921. Donc 4 fêtes wana balosambo na ngonyo suyango. Tobenga ngo prière de 4. Tokosala losambo oyo pona e accompagner biso na milulu munene o biso lobai ke tokozonga esusi mate kasi lokwa to telemisi bendele ya mvuluzi Kimbangu elingo lobake lokumo bakoko na biso esengele yebana pona bana na biso bazwa vraie version historique de l'homme noir. Mvuluzi Kimbangu wakanga masambu benajo kilumbu kimosiki beni sukulantima. Mvuluzi Kimbangu wakanga masambu benajo kilumbu kimosiki beni sukulantima. Yange sukula mavanga mame ye mavanga mame ailwe ngisi wa monao
yange sukula mavanga mameye ya mavanga mameye hailwe ngisi wa monao vatoto mbangi muzulu mbangi maoso matuvanga fumunzambi zeimo makaka babanzilanga mfuluzi kimbanguka kwizako kwiza kaka kwiza sambono foloso tobandi na losambo le 12 octobre nzambe ya bakoko na biso nzakomba olenkumu onya shongo nyamolo ibanza nzambi mpungutulendo ya mbanza velela tobeleli yo na nzela ya bizibeli minei oyo ebombi sekele ya mupepe ya mbongwana etambola na etando ya mabele ya mokili mobimba na tina ya kosikola mokili mobimba mpona nyonso ezonga ya sika na lolenge nzakomba alingelaki ezala vuluzi kimbangu solo tobeleli yo na kombo ya olenkumu nzakomba oya na mupepe ya peve ya Kongo mpona kotumola lokuta nyonso ezali kozipa mokili mpe ezali kopesa mokili nkokoso nzambi mpungutulendo ya mbanza velela atindaki yo mpona kobikisa biso kati na pasi ya minyololo oyo ekangi biso munoko tobeleli yo mvuluzi kimbangu na lokito ya bambuta za bantu obimisa bokasi nyonso oyo bakoko elongo na nzakomba batondisaki na kati na yo mpona kokata singa ya boumbu oyo eumeli ntango molai lokito na yo eningisaki mokili mobimba mpona kozongisela biso elikya ya mobimba ya bomoto bwa biso mpona tokokisa mokano ya pasi nyonso bino bakoko na biso bomonaki mupepe na bino elata biso nzoto mobimba mpona tokanga milimo nyonso ya mbindo tolongola biyema magiki ndoki mpe nyonso na soloka mpe manso oyo ezali kozongisa mokili nsima topesi yo mvuluzi kimbangu matondo mingi na musala malamu oyo osalaki ya kopesa biso nzela mpona tokutana na bakoko bwa biso nzambe ya bakoko na biso otindaki mvuluzi kimbangu mpona kolongola libota oyo kati na kotelengana mpona biyano ya mikumba na biso emonana mpona tosepela na nzakomba elongo lokumu na nzambe mpungutulendo ya mbanza velela elongo na bino bakoko na biso molakisama na banzela na biso nyonso na mabota na biso na banzela ya misala na nzela ya mobembo mpe na manso oyo bomoto na biso ekolukaka butu mpe moi mpona totatola kombo na bino mbala o mbala ndenge bobongiselaki biso bomoi ya ntango molai mpe ya kino suka te mibu na mibu mifiku na mifiku sanza poso mikolo na mikolo mokolo ya lelo ezali mokolo ya bosolo mokolo oyo olakisaki bokasi ya mvuluzi bikisa biso kati na bokono mpe mikakatano ya lolenge nyonso lakisa ya solo ete oyaki mpona kosikola biso kati na pasi ya minyololo oyo ekangi biso nzela ntango molai tobeleli kombo na yo kimbangu mvuluzi kombo na nguya nyonso pamba te oponamaki mpe otindamaki na bokasi nyonso na nzakomba mpona kobikisa biso balola manso ya mokili mobimba ndenge olakaki na nsilulu na yo na musala munene oyo bakoko bwa biso bapesaki kati na yo olobaki yango polele ete eleko na biso ekoleka te manso ekobongwana ya sika mvuluzi kimbangu solo olobaki okoningisa mpe okotondisa biso na manso mpona tokokisa mokano ya maloba na bino mpona mokili mobimba elata langi ya sika fongola misu na biso mpona tolongola bosoto nyonso ezipi mokili likolo mpe se na se ya mabele mpe bipai biso mpona kokangola mokili mobimba bolobaki yango pelele ete liloba na bino ezali nguya ya kozongisela biso mobimba ya manso tobungisaki mpe ekotelengana te lokwa mayebo na kati ya zamba kasi ekokokisela biso mokano na nzakomba
tobeleli mupepe ya peve ya Congo ezongisela biso boyebi pona tososola mokili malamu pe toyeba nini Nzakomba apesaki biso pona ni toyeba tina nini Nzakomba akabelaki biso mokili oyo pasi na bino ezali bisengo na biso bakitaye na bino pona tozala na makasi ya kokoba yenda ya misala o Nzakomba apesaka kati na bino topesi Nzakomba matondo mingi lolenge akelaki bino bakoko na biso pona bokabela biso likabo ya bisengo ya libela na libela tosengi bokasi na moi etumba magie etumba kindoki pe nyonso na soloka bokasi na sanza ezongisela biso bolingo ya ebandela mokili pe ya libota na biso bayindo ya mokili mumba oyo ezali kati na kotelengana bokasi na minzoto efongola biso misu pona tomona musika bokasi na mabele elamusa makanisi na biso pona toyeba nini toyela kosala kati na mokili pona topusa mokili ekende liboso na lolenge ya Nzakomba etikala se bongo bongola meso mwene pona mokili mobimba oboyi bakoko na biso fimbu ya kekele oswani na Kongo nzala na libomo totondo pona bakoko na biso totondo pona Nzakomba totondo pona Mvulusi Kimbangu elongo na biso bakitani na bango oyo bapesi biso lokito pe lotomo pe nzela pona tokoba yenda misala oyo ya bisika bango basukelaki totondi pona bae oyo bakoyingela sima na biso pona kotombo ya misala esika biso tokosuka liloba Nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotikala seko totombeli bakoko banso pokwa malamu na kombo ya Nzakomba toza na temps mingi te par rapport ya charge moi pe toyemba vraiment banzembo ebele ezalaki te to précipitaki nanu mate ya ekota et par rapport ya charge loko lesili moi to continuer vraiment koyemba ezate mais to yebi yango ke mkola mercredi ezalaka moko tokumisaka Nzakomba nde tolobaki na définition de la prière ke nzembu pe eza losambo donc nakosambela te me nayembi ka nzembu ata nzembu ka moko Mvulusi Kimbangu wakangama sambu bena jo kilumbu kimosiki beni sukola ntima mwana nzembu ya invocation partout ozotambo azo monika mungwa mabezo elo beta nzembu wana ta na sa motema omonaka citation vie non et vous a débloqué ata accident événement nyonso o bazoboma bato yo yembaka nzembo wana sa motema omona kaka intervention moko ekobimela o mpona koekarte yo na oyo tozobenga lokola likama peut-être oyo elingi ekomela o tanto ezalaki ya nzela na o te donc Nzambe bakoko akumisama akabela biso mayele ebele na bwanya oyo alobaki ete akotondisa biso na bomoto ya Mvulusi mpona tokokisa mokano ya misala nyonso oyo bakoko na biso basalaki kombo na bango elongo na Nzakomba ekozonga sima te kasi ekotombwama pona babileko nyonso oyo ekoyingela sima babosolo na tina ete mokili mobimba ekangolama etikala se bongo bongola meso mwene pona mokili mobimba liloba ya Nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekoti